Ce n'est pas juste. Et je pense que cette histoire de Moïse, je reviendrai prochainement. Je reviendrai encore sur ça prochainement. Moïse, est-ce que toi, tu peux me regarder dans les yeux et dire tout ce que tu es en train de raconter comme mensonge à gauche, à droite? Tu ne sauras pas. Tu ne sauras pas. Je crois que tu m'aurais présenté au couple Bondo. Et voilà. Et quelqu'un m'a dit non, on l'a présenté parce qu'il était indisponible. Il a dit: j'ai un autre ami qui chante aussi bien. Moi, Mike Kalambay, on peut me présenter à Kinshasa comme un ami qui chante aussi bien. Vraiment? Vous croyez à ça? Qui est même cet enfant qui vient de naître aujourd'hui au Congo, à Kinshasa précisément, qui ne connaît pas Mike Kalambay, pour être présenté? J'ai aussi un autre ami qui chante aussi bien. Pensez-vous que c'est juste? Et les jours où je rencontre ces couples, ils me relatent une histoire. C'est qu'il y a plus de 15 ans en arrière, quand ils se sont mariés, Bakotana, Ezali, Kambangolu, c'est quoi cette histoire? Et aujourd'hui même qu'on s'en prend à Madjabou. Moi, je ne suis plus dans Madjabou. Je suis parti de Madjabou. J'ai déposé. Quoi de normal que de laisser cette structure évoluer calmement et comme il se doit? Où est le problème? Où est le problème, s'il vous plaît? Bon, les Ndumba, les tout ça, oui, je l'accepte par exemple. Mais c'est quoi ça? On doit suivre les Ndumba partout comme ça. Moi, je ne t'ai jamais suivi. C'est une page mais vraiment tournée. On parle aujourd'hui des enfants qui sont venus sales. Oh là là, les amis. Vous avez tous vu quand j'ai récupéré ces enfants. Vous savez pourquoi cette garde temporaire, exclusive et temporaire m'avait été octroyée? Les écoles des enfants ont parlé. Je vais vous montrer quelque chose. Je vais vous montrer. Et je pense même qu'après ça, je peux poster ça. Je vais poster ça. Regardez. D'abord, je ne suis pas à Kinshasa. Je suis à Kinshasa, plutôt je ne suis pas aux États-Unis. On m'apprend que les enfants sont dans toutes les maisons de Dallas. Aujourd'hui, Bazar, le Lubiguna Bazar côté Kuna, le Lubiguna Bazar côté, personne pour prendre soin d'eux. Et c'est la petite sœur de la mère, de leur maman qui m'appelle. Ya Mike, moi je dois voyager alors qu'elle ne voyageait pas. Tout ce qu'elle voulait, c'est que Batikela Keba, soi-disant pour une semaine. Mais après, ce n'était pas une semaine. Et quand elle vient Le pasteur Mike Kalambay a eu des problèmes avec Madame Peniel. Oui. Et je vais vous dire une chose. Depuis leur divorce. On vous a soupçonné. Vous aurez voulu être à la place du monsieur. Ça, c'est impossible. Ça ne peut pas se faire. Je ne suis pas hypocrite. J'ai jamais parlé à Madame Peniel, qui pourtant est enfant d'un pasteur que je connais. On s'est pas vu comme ça, même pas échangé un texto, jusqu'aujourd'hui. Donc c'est-à-dire, j'ai sacrifié, vous voyez, une relation, une amie, une sœur, vous voyez, pourquoi? Pour vivre en paix avec mon pasteur. Lui-même au fond de lui, là où il est, il sait que je ne pourrai jamais être dans quoi que ce soit. Vous savez, je veux vous dire, son premier album, Likambangolu, le pianiste de tout l'album, c'est moi. Et ça, Likambangolu, c'est moi, le pianiste. On a dormi dehors ensemble pour réaliser cet album. Je suis pas hypocrite. Moi, quand il y a un problème, je te regarde en face, je te dis ce que je pense et je te demande d'arrêter. Ba pasteur wana batalo, bo mosusu ya pede nani, ba Joël Tatou, baza ebele. Lokola mosala diamant esila, bango to bakota na Bible, basima Bible, baza komanipuler bato na ville ya Kinshasa. Bazo manipuler bato na ville ya Kinshasa. Ba prophétie ya lokuta. Nzambe akosala enlèvement ezoya, okokende na paradis, sambela kaka. Ole bato bakende misala, ole bato bakende bilanga, ole bato basala pêche, ole bato bacréer baemploi, ole bato bacréer basociété, bato tu bakoma dimanche moto na moto na kiti na ye na Kinshasa bato osambela. Mboka nini etongama na prière? Vous croyez mboka na bino wana ekotongama na prière? Bolanda no ba pasteur ya baluba ya Kasaï makambo bazosala mboka wana. Tous les prophéties des pasteurs kassaïens. Dans leur vision, Chilombo le gagnant. Bande des hypocrites, et vous êtes des lâches. Les gens souffrent partout dans le pays. Qu'est-ce que Chilombo a fait chez vous au Kassai? Au lieu d'aider votre frère Chilombo à bien gérer le pays, mais vous l'entêtez avec des prophéties fabriquées. Jusque-là, aucune vision ni prophétie sur remboursement de l'argent de RAM que Chilombo et sa bande ont volé à la population. Pasteur Roland Dallot, où est ta prophétie 2023? Hypocrite et lâche. Francis Tatou, toi aussi, où est ta prophétie 2023? Des bandits en cravate. On comprend vos jeux. Vous manipulez les gens pour vos intérêts personnels. Dieu va s'occuper de vous comme il s'occupe de Denis Lessie. Ainsi dit l'Éternel. Avant les échéances électorales l'année prochaine, retenez ces jours et ces signes. Il y aura un grand deuil dans ces nations. Un grand candidat. Dieu va les retirer. Et un autre qui sera sur une chaise roulante. Parce que Dieu l'a décidé. Mais nalobaki boye. Il n'y aura pas élection en 2023. Maponami ekozala te na 2023. Abonne-toi pour plus des vidéos, likez et partagez. Bandeko, baaventurier bango nde peuple wana akomi kobanga bango. Baaventurier, bapetit magicien, bango nde moto bakomi considere na mboka wana. Baaventurier, badalo wana, bamarcelo, baaventurier, baaventurier, mes frères et sœurs. Mboka ekufi likolo ya baeglize wana, babomi mboka. Moto oyo ya malonga aza te, bato tu bapaser. Après kobima na ye na prison, asukaki wana te, alobaki maloba que kala mingi te azobimisa date mpo na mariage na ye oyo ekoleka na palais du Mike peuple. est très fort, ye mpe aza très fort, ozo comprendre. Il fallait oyo, en fait, ntango Mike atie date, ngai nayebisi Moïse tia, ngam nayebisaka. Yo moto oyebisaka Moïse atia? Oui. Ya solo? Oui. Soki Moïse lelo akobeta stade, yo nde moto otindaka ye? Naprovoka ye, nabi ntango ekoki sikoyo okende stade. Nga natinda ye plusieurs fois sa stade, abi bon, nake kutana na basponsor, nani na wi sponsor, so nasengi baza nake wana. Kalamba ya se ayebisanga kala, mais namonaki ye akokisa peut-être yango te, mais aye kotya na boyo mpe tya avant heure wana. Mwa tension ezalaki de deux côtés, mais moi je me suis ressaisi dans le sens que nabateli relation ya bango mibale. Nake na reconnaître Majab qui fait un bon travail na Kin, et puis na reconnaître ye mpe Moïse, et puis j'ai pas voulu entrer na baconflit na ye na Majab. Moi je suis pas aimé. Vous comprenez? Donc bref, so omoni, so olandi message ya Modingo, c'est-à-dire on lui a fait parler. Donc batindi ye? Batindi ye, bafaire parler ye. Ah bon? Oui, parce que toza na télévision. Nalobi, hein? Oui, donc soki Mais bakangi ye pone. Soki ndi Bakangi ye parce que aconfirme makambo ebele, bato batiaka bapoison ebele na nani. Batiela Moïse poison. Oui. Nani yango atiele poison oyo aza nani? Majabu. Bakotiela Moïse poison comment? Mpo ye avanda wana na bango, baeda ye mpe ye asala. Moïse ye moko andima epa na nga ke oui, on l'a aidé aussi. Alors comment se fait-il ke akende otia ye poison? Moïse akufa te, Moïse akota hôpital moko te na mboko. Bakotiela ye poison, banani yango batiaka poison na Madiabu? Lokuta, c'est eux maintenant qui veulent provoquer Madiabu. Ah bon, très bien. Madiabu c'est multimillionnaire, petit wana bakonyokama fort, hein? Namoni d'ailleurs asimbi yo, afingi na yo. Likambo te. Ok. Batindi ye, nga bafundi nga, me omo te, ye mo bakangi ye, bapunir ye. Nzambe nga nasalaka esu te, mikolo na Nzambe makasi boye, olala te mpe kokende na ye nyonso azokende osila yango. Soki otali mwana na ozomona esprit de mort na nzoto te, si ozomona neti moto moko boye. Tokoboma baeglise wana, surtout yo Soni Kafuta, mbebu rouge, okasa ngulu azobota na Kisantu. Denis Lese, le roi de Caroline, moyibi, bakakenza, bamicheline Shabani, bapatrice Ngoi. Tala mutu rose oka baosala pati ya farine na boulangerie ya mama Poto. Tala muku na bapake, pasteur ya bapake, ekenenge rectangle. Oyebi ke bato ya Majabu baya kobwaka kisi na stade. Ah! Bato ya Majabu deux fois, deux fois. Depuis Moïse Mbiye akenda Majabu esali nini? Ekufa. Ezalaka bien. Bienvenue à Fair Play. Majabu batielaka baninga ba poids, ba poisson. Ndenge balingaki kotiela Moïse mbi mbiye alongolaka soni Nzambe alole asalaka na ngonga na ntango mbiye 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 biso toza bana cité eh? Bethel bana cité eh? Bethel Nicole Ngama Denis Lekelongo ebe ebebi ekomi kitoko. Na église ya Denis Leke ezalaka na 3 bandi bandimi depuis banda ofilme pasteur bafilmaka bandimi théâtre. Théâtre. Pasteur Joël Tatuke kende. Moïse Mbiye aleki bino nyonso. Mike Kalambay paza. Hey! Azali. Hey! Tokoso tokosolola. Ah! Tokoso tokosolola. Tokotika bino te majabu brise le cœur de larmes aux yeux mais ça ne sert à rien towana mokili mais majabu tokotika bino te majabu Bosila kala te. Alors, Matadien, c'est vrai, aux sous émotion, sous le choc. Mesdames et messieurs, cette histoire ya Mouze Kindingu, tomoni yango na bapage ndenge bakangi ye afandi na parquet ya Kalamu, eza rumeur te, c'est une vraie information. Et Mouze azalaki wana ntina ba 17 heures, hein? Na ba 17 heures nde baye bazwi. Est ce que baplene bayaki? Baplene majabu oyaki? Mbo baplene yango biso to tofandi baye mpe te, tobandaki kozela bango mpo président bakangi ye depuis 10 heures, tobandi ozela bango depuis 10 heures, biso bavoka baye me baye te. Omonake makambo wana nongo déjà ke eya déjà planifié et puis na sambula eya yango gravité, eya gravité, eya gravité. Tokotika mpe te, lobi tokobuka mpe Jericho, tokosala bemission, tokobuka Jericho majabu towana bino tolala su te. Mais attention, il est temps bosenga pardon na majabu. Tosenga bango pardon, bango nde banzambe, me banzambe banzambe ba banzambe te, tosenga bango ke majabu Mike Kalambay tosengi kaka pardon mpona Mzee. Jamais, même Kalambay tosenga pardon te, anzambe te. Ocomprendre babi biso tokende sikoyo na bapreuve, babimisa sikoyo bapreuve esika tofinga Mike Kalambay, esika tofinga majabu. Mpo tolobi ke tofinga majabu, il faut totitoye tout le monde baya na kati ya clique wana. Mais so toloba majabu, majabu ya merveille eya na swahili, e swahili bakobimisela biso bapreuve, biso mpe towana barelation. Donc ezala Kalambay, je m'en fous, moto asengo pardon ake po ape nzambe te. Soki bwana baproblème, zela no Jacques, soki bwana baproblème na bino na bato etali biso te. Kalambay tonokenda na église na ye, tokende tosambela nteke vie, ozo comprendre. Mais tant tokomi na pasteur Moïse Mbiye, dadi la réserve de l'Éternel, azwi aboti haine, oui. Oh, mais zela, mais Moïse Mbiye na Mike Kalambay baza ba master. Wana nga nayebi na nga te, nga nayebi na barelation na bango te, esika babanda ndenge bakomi. Mais biso toyebi ke ndenge eza naka depuis tokoma epa dadi Moïse Mbiye na Silowe, bato ya majabu babota haine. Nani a créé prisonnement ya Mzee Kindingu? Soki eza na molili na kindoki, ngai nakocontredire bango, oza te ah? Mais soki eza na bomoto boye, leta asalama mpo na biso, justice eza mpo na biso. Bon, c'est-à-dire na se eza leta, likolo eza Nzambe. Mzee Kindingu, place ozali, oza na 100% soutien ya bagaulois, moralement, physiquement et spirituellement. Nateyaka yo boye Mzee, nayebisaka yo boye Mzee, kopi oyo ngano tozosala eza kopi moko ya bilobela. Ngai bilobela ekotisanga prison mpo mosala bilobela, le conseil corrige mieux que le conseil. Faut faire très attention. Nga ndenge omoni nga boye, natambolaka makolo te, natambolaka mpe nga moko te. Natambolaka na se mpo na mosala oyo nazalaka lisusu pauvre te. Peut-être boyebaka yango te. Esi nabima na pauvreté na mosala oyo. Okoki kobanda kotambolaka tambolaka yo moko te. Yango nazomituna na sa mbula okangami ndenge nini? Nayebisaka Mzee Kindingu zala prudent. Faut kotambola na mutuka ya bien et faut kozala na sécurité, équipe ya sécurité otambolaka na bango. Momo ozotambola yo moko. Ezali projet mobimba oyo mokonzi ya bawangila na bato na ye deja esi babongisa ke fo bakangakanga biso mpo tokende Adidas Arena te. Mpo na nini? Aza na bobangi, ayebi ampleur oyo ngai na Mzee Kindingu na ba Gouve le Gaulois na ba le Bocard de la presse, mosala oyo tokosalela papa Hervé Ferre Gola na Europe, yango omoni ezosala bango pasi. Omoni Mzee Kindingu nde bakangi ye wana, aza l'homme, aza elombe, aza mobali. Promotion ekokontinue ntina divorce. Oyebi Nzambe solo, oteya bosoni, oza homosexuel, oza nani? Mais toi, tu vas me prêcher quoi? Biloko Nzambe apekisi na Bible, yo osala yango, tu vas me prêcher quoi? Déjà oza faux, oza faux. E na oyelo mpe mibali ya moto wana, ye oyo abima na ye, et puis na oyelo preuve, ye oyo. Sikoyo yo te ya biso lisusu congolais, ntango omonake wi moto wana andimiki yo ya mobali na ye, mpe aza bapreuve ya babisous, bapreuve ya biloko ebele, ozo embrasser ye. Sikoyo oteyanga Jésus Christ ceci, nakobenga non, tu es des piges, je peux même pas t'écouter. Yaya, bapasteur mosusu akina koteya te, akoteya te. Yango place nga namona baeglise de réveil na bino eza ya bapétage, parce que moto wana niveau wana azwa micro, ateya te. Bato bayoka ye. Bayoka ye, aomema mpe bato na liwa. Problème na bango suka mbongo, et puis bapela bambongo yango ya malonga te, parce que ebele baba baloka te. Kongo tokomi na niveau ya koloba mingi. Pasteur moko alobi Jean Goubald akokota na église na nga te mpo aza moto ya nzala. Yokanga, alobi akoya na église na nga, nga nakondima mpe mondimi ya mpiaka boye te aya na église na nga, mpo eza nde nakufi, nga na moto ya prospérité, oyelaka Goubald otianga 1000 fois, non, je refuse. Nalandaki yango na TV, pasteur moko, enfin pasteur na bino ya Kongo, mpo na mboka na ngai wana koza pasteur ata mokie te. Mais ye ozoteya liloba ya Nzambe, obosaki ke Kristo atunaki ke na bato nyonso batie mbongo awa, nani atie mingi? Atomboli moto atiaki mingi mpenza te. Oyo atiaki moke mingi, moke makasi mingi, moke makasi. So tobi mingi, moke mingi ebandi kochanger. Moke makasi. Oyo atiaki moke makasi, abi ye wana moto atie koleka bato nyonso tu. Mpo nini? Mpo atie nyonso ya ye, atie pourcentage te, atie dîme te te. Naloba nini? Atie oyo nyonso azalaki nango, atie dîme. Tobenga dîme. Atie dîme te, dîme. Nabengi dîme nini? 100, mpo dîme ya 10. Nakozo te, nazala philosophe, ezala permis na biso tofabriquer bamots. Dîme. Dîme eza le 1 dixième. Wana 2 dixième. Dîme eza le 100, atie 100, mais na miso ya bato ezali moke. Ye pasteur na bino ya bamvwandu wana abi Jean Goubald akoya na église te mpo azala na mbongo te. Mais Jean Goubald akoki kotia nyonso ya ye, ekozala mbongo te ya miyibi. Ok, mbongo asali te te. Eza mbongo ya miyibi te. Moyibi akotia dîme, otongi nango ndako. Jean Goubald akotia dîme, mais somi nango lipa. Esekisa ngai, oke mpe na TV olobi Jean Goubald akoya na église na ngai te mpo aza moto ya nzala. Mais yo moteka esika na yo eza botei te. Nga makambo ke tosolola na bandeko na nga majabu, nafingi bango te, natongi mpe bango te. Bango baza majabu gospel, ngai nalobaki majabu na ndenge ya Baswahili. Nafingi motu te, nazosala promotion ya pasteur Moïse Mbiye, les œuvres de l'Éternel. Babangaka, babangaka na bango, bayebi ke moto libanda bomela pema. Honorable Jean-Marie Mukulaso ya Dema, Mama Claude Diposta bebeta ye. Prince Tangila, honorable Papa Mboso. Bozala na bino kimia, surtout bapeti wana bawangila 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 bazokoka te palpite bawangila bawangila bokomoteka mafuta mbila. Namoni Fanny azokota na live. Fanny, Fanny, yo loko okomi le chèque ozokoka nde mosusu mosusu kitoko moteka mafuta mbila, ozoteka mafuta mbila, mawa trop, tokoka te palpite bawangila bawangila bokomoteka mafuta mbila. Namoni Fanny azokota na live. Fanny, Fanny, yo loko okomi le chèque ozokoka nde mosusu mosusu kitoko moteka mafuta mbila, ozoteka mafuta mbila, mawa trop. Bagaulois, bagladiateur, bagladiateur, bagaulois, jamais, cha cha chau, cha cha chau. Bolandi Mzee Kindingu na kati ya prison ya Makala. Manga ba musicien na linga na okota te. Manga ba musicien na vraiment okota yango te. Je donne seulement l'information que bafundaki ye selon les infos que nous avons epa bandeko ya Majabu. Après, à la suite de la vidéo que j'ai diffusée tout à l'heure, nde bafundaki Mzee Kindingu. Il a été entendu na TG ya tribunal ya Kalamu. Après koyoka ye mape placé sous mandat d'arrêt provisoire, et moi nous vous parlons, Mzee Kindingu est bien arrivé na kati ya prison ya Makala esika kosala live. Il a fait un live na prison de Makala. Voilà. Et puis Awangani a dit non, non, lui ne parlait pas de Majabu Gospel, il parlait de Majabu ya Baswahili. C'est sa version. Donc, tokolandela yango, mais les petits commentaires que j'allais placer, c'est que il y a un petit conflit. Il y a un tout petit conflit entre les deux amis d'hier. Hein, les petits commentaires que je voudrais placer dans le Kobalandi, c'est que d'après mes informations, il y a un petit conflit, un tout petit conflit entre les deux amis d'hier. Il s'agit de Mike Kalambay et de Moïse Mbiye, qui ne s'attendent plus. Vous vous rappelez des attaques verbales auxquelles nous avions assisté il y a quelques mois entre les deux hommes. D'un côté, nous avions Mike, de l'autre côté, nous avions Moïse Mbiye, les deux amis d'hier qui ne s'attendent plus. Et puis, vous vous rappelez qu'il y a Moïse Mbiye qui en premier avait annoncé un concert au Stade des Martyrs. Quelques jours plus tard, nous avions également appris que Mike annonçait aussi son concert au Stade des Martyrs. Ça crée comme un petit choc entre les deux et ça devient une sorte de wengetisation de la musique chrétienne. Ce sont des hommes de Dieu comme ils se présentent. Nous n'avons pas besoin d'assister